Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpona kotalisa na bapeple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso mpo ete bapeple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso mpo ete ezali esengo mingi mpona kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomel1000.com. Bandeko babolingo mbote na bino bayebomesana kolanda ba émission na biso ya radio Zoomel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini? Lelo tokolobela bino na oyo etali likambo oyo bato nyonso tu bazali kosalela makelele oyo bazali koloba ete Congo ezali na matanga. Yango wana esengeli te na bakongolais babeta miziki, esengeli te na bakongolais babina, esengeli te na bakongolais basepela, esengeli na bakongolais nyonso tu bazala kaka bato ya mawati mokolo matanga ekopanzana. Me bandeko babolingo ntango bango bazali koloba likambo ya matanga yango, biso nyonso tu tozali kokamwa mpe tozali komituna bato oyo makambo bazali koloba bazali kozwa yango wapi? Babiloko mosusu oyo bakongoli bakomi koloba na poto ekomi okomona moto akokende azwi mwa diamba na ye abendi apres avoir kobenda diamba nsima akoya liboso ya kamera akomi koimpose na bakongoli makambo oyo ye amoni ete ye moko kokoka kosala yango te me akomi koyebisa na bato mosusu basala yango. Bandeko babolingo lelo tozali komona ndenge nini bakongolais bazali awa na poto et surtout bakombata. Tozali komona bakombata oyo biso tozali kobenga bana ya kuluna ndenge nini bazali ko manipule bato mpe kosala ete kokotisaka bato na kati na bagene na bango ezanga ntina. Bazali koloba ete Congo ezali na matanga, tozali na mawa, bafame viole makambo ndenge na ndenge mpe basengi na congolais nyonso tu asala eloko moko te, azala kaka ndenge azali. Moto nyonso tu balobi ete akosepela kaka mokolo matanga ekopanzana. Mokolo yango matanga ekopanzana nde ekozala mokolo nini? Mokolo oyo bango balobi ete bakozwa bokonzi nde bakoautorize na congolais nyonso ayeba kosepela kobina mpe miziki ekoki kobeta. Bomoni ndenge bato bazali kosakana na bato, bomoni ndenge bazali kolinga koinstaure dictature na bango oyo ya deuxième république bamemi yango awa na poto. Ndeko papa mama mpe mwana yo yaki awa na poto olobi ete okimi dictature na mboka na yo Congo et surtout na ntango ya ex-Zaire. Lelo bokomi awa bato mosusu oyo basalaka na mabele na mboka, bato mosusu oyo babomaka mboka na biso, bato mosusu oyo banyokolaka bato, tala bakimi awa baye kosala mwa lingomba na bango ya bana ya kuluna. Lelo oyo bakomi koluka mpe koimpose mpona koloba ete no yo ndeko kosala boye te sala boye, yo kuna koloba boye te loba boye. Donc bakomi kolinga ete bapeple nyonso balanda lokolo na bango na makambo na bango ya bozomba oyo bazali kosala na poto. Baki
dictature moko ezanga ntina lelo oyo soki olingi oloba makambo malamu mpona oyo etali mboka balingi kuta ata koyoka te bango mpona bango bazali kokanisa ete soki lelo Joseph Kabila le rais azali na bokonzi te nde bakomemela bapeuple congolais bonheur oyo ndenge bazali koloba ete bapeuple bakobanda kolia 3 fois par jour mpe bapeuple baklasse baekole nyonso tu na kongo ekozala gratuit mpe bakotonga bauniversité mpe bakosala makambo minene me ntango ozali komona bilongi ya bato yango bazali kosala badéclaration ezali kaka bato oyo basalaka na mobutu mpe bana ya bato oyo bazalaka bana ya bandeko botika pardon kosakana na biso bakongolais na kati na bahistoire na bino oyo ezanga ntina bandeko babolingo lelo oyo tozali komona ndenge nini bokechu premier oyo biso tobengaka bokechu dernier ndenge azali ntango nyonso tu koloba na bato ete kongo ezali na matanga tokoki kotia miziki te tokoki kobina te po ete tozali na matanga me bandeko babolingo ntango ye bokechu dernier azali koyebisa bato bamakambo ya boye dans l'entretemps ye moko azali kokende kobina na baboite de nuit kokata badanse bandeko ntango wana bokechu premier azali kobosana ete kongo ezali na matanga ndenge bamesana koloba eloko ekamwisi biso bandeko bomonaki lobilobi awa ndenge bakon mbata to bakuluna ya poto ndenge bazalaki koloba ete bamusicien na biso bakoma kobinisa badanseuse ni badanse na bango ya bosoto makambo ndenge na ndenge biso toyebisaki bino ete bandeko baraison wana nyonso bazali koluka yango mpo baluka kaka nzela ya kolekela mpo na nini bandeko bomonaki bino moko ndenge bokechu monoko supu ndenge nini moto oyo atombolaka monoko mpona koloba ete babebisi bana bakomi kobinisa bana mitakala boyeboye makambo ebelebele tomonaka yango ndenge azali koloba ete bamiziki ekomi ya boye bandeko nzokande kaka bokechu oyo akoma kokende kobeta bamiziki na ye privé na baboite epui esika azali kobeta wana bandeko bana basi oyo bazalaka balataka ta bakaleson te na se bazali koya kobina liboso ya bokechu bandeko bokechu azali kokata danse abosani ete ye moto agangaka ete kongo ezali na matanga epui mwana mwasi wana akei liboso ya bokechu abandi konika loketu otali na nsima ete kaleso eza te bandeko kaka na mwa miniti wana moke mwana mwasi wana abukaki loketu bandeko nsodia nkundu ya bokechu premier evimbi na ndenge moko ya kosakana te nsodia nkundu na ye ndenge evimbi bandeko elakisami meme na pantalon bon bayebisa biso ye azali koloba ete kongo ezali na matanga tokoki kosepela te me ye azali kokende kosepela kobinanga na baboite na bana basi oyo balataka bakaleson te ye azali kobina na bango epui sodia nkundu nyonso to evimbi na pantalon ezali komona na bandeko ntango mosusu bokoloba mama ozali makambo nini oyo ye azali koloba bolanda na babilili botala ndenge bokechu premier esika akendeke kosepela dans l'entretemps aza koyebisa bato mosusu kongo ezali na matanga tosepela te tobina te me ye azali kokende kokataka badanse na bana basi oyo bazalaka na bakaleson te na se ye azali kosepela mpe nsodia nkundu nyonso evimbi na pantalon soni mpe mawa tolanda na babilili papa botamba tiela biso babilili ebongo nsima tolanda ndenge nini moto ya lokuta oyo moyibi esko monoko supu ndenge nini alingi kodistraire bapeuple congolais s'il vous plaît
ndenge nini Bokechu dernier monoko supu ndenge nini ye azali kokosa bato bosepela te po ete matanga ezali na mboka tozali na mawa me ye moko azali kokendanga na baboite de nuit azali kobina kokata danse na bana basi oyo bazali kolata ata basilip na sete oyo bazali mitakala azwi kaka bana basi oyo bazali kolata kaka bakaleson me bazali kolata kaka bapantalon me kuna na se kaleson eza te ye azali kokende kobina kaka na bango kolekisa na bango butu mobimba kosepelaka me bosani ke kongo oyo alobaka ete kongo ezali na matanga tosepela te ye moko azali kokende kosepela bomoni ndenge bazali kosangana na biso mwana mwasi wana azali kobina liboso na ye Bokechu amoni yango mpenza portalole efungwami epi bandeko soki boremarke botala kaka na pantalon na ye ntsodia nkundu nyonso ya kovimba ebongo moto ya bwende aza koya koyebisa bato bosepela te po ete kongo eza na matanga dans l'autre temps ye moko aza na bakwe na ye esika akendeke kobina oyo bana basi oyo baza ta na bakaleso na sete bazali koya liboso na ye mpo na kobina bomoni yango toteyanga bandeko papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie mpona kopesa ngai maloba kaka ndenge nayebisaka yo mama Rosalie bato oyo baza na bango ba escroc baza kodistraire nde bato wana poto wana nyonso problème ezali nini problème ezali ete lokola bango barata tout oyo nyonso bazalaka na yango baperda baye na bapoto bazali kokoka te balingi koapprendre te balingi mpe kosala misala te yango wana bazali kokanisa ete babunda bazonga lisusu na Congo po ete bakanisi ete bakosala lisusu barêve lisusu ndenge basalaka kala barêve oyo baza nango po ete bameka kosala basuccès na bango ndenge ezalaka kala me bazali koyeba te ke nzambe asakangi bizibeli nyonso. Bokechu oyo tozali komona lelo azali koya ntango nyonso liboso ya bilili mpona koloba ete bakongole basepela te bakongole tozali na pasi mboka ezali na mawa mboka ezali na boye me tala Bokechu ndenge moko azali kokende kokataka badanse bandeko mwana mwasi wana na baimage botala kaka ntango aza kobina liboso ya Bokechu azalaki ata na silip te na se mataku nyonso ezali komonana ebandeli ya mataku donc nzela ya mataku tala kaka nzela ya mataku ndenge ezali ndenge ekiti silip ezalaki te alataki eloko te nde esika Bokechu premier oyo azali kokende mpona kosepela mpona kobina entre temps aza koparalyse baninga bobita miziki te bobina te po ete Kongo eza na matanga me ye moko azali kokende mpe ya basi oyo baza kobinisa ye basi oyo baza na bakaleso te na se oyo basi oyo tomonaka ete bazalaka na baboîte de nuit oyo basi oyo bazalaka babengaka bango bacoup direct oyo ntango oyeba oyokani prix bokei kaka mbala moko na toilette bomona bango bazalaka na bajete ke alati kaleso mpo azalaka na te ntango kaka pantalon ndenge alati akitisi yango kaka coup direct obeti mbala moko alazwi kaka pantalon matisi abimi lisusu aye avandi aza kozela mosusu nde bisika nani Bokechu premier azali kokende kosepela mpe kobina bomoni ndenge baza kodistraire biso alors boyebisa biso ntango Bokechu premier akei kobeta kobina liboso ya mwana mwasi oyo ye moko elobi ata mama Rosalie ntsodia nkundu nyonso tu avimbisi po amoni ete mwana mwasi oyo ndenge bande kobina liboso na ye akoki kosipote te botala alors boyebisa biso nde bato ya boye nde oyo tozali koloba ete bazali kolela mpona bamama viole mpo Kongo eza na matanga non tala botika kodistraire bato ye ntango ebongo ye ntango Bokechu premier azali kosala bamakambo nyonso azali kobina abosani ke na Kongo kuna matanga ezali ndenge bamesana koloba tala botika kodistraire biso ezali malamu te bandeko botika kodistraire biso na babiloko ezanga ntina vraiment ezali pasi mpe mawa na babiloko oyo bozali kosala ezali malamu mingi te ntango bozali kosala bamakambo mosusu oyo bino moko bomoni ete bokokoka kosala yango te botika koprive baninga na bahistoire na bino ya lokuta oyo bozali koya nango ezali pasi mpe mawa mais mokolo ezali oyo ete mokili ekocomprendre baje na bino oyo bozali kosala mama Rosalie nazongiseli yo maloba.